Je fais de la femme à tout le monde, tolanda ngai de partout dans le monde vraiment. Wana namoni bato tu bazolanda ngai partir à France, États-Unis, partout dans le monde. Est-ce que bozolanda ngai vraiment en direct ya Kinshasa? Lelo vraiment ezali journée na biso, le 8 mars. Motu tu ayebi ke ezalaka journée uniquement mpona bafemme. Voilà, on a présenté bino bameilleur babonne fête na bino partout esika bozali. Voilà, ngai humble servant na bino, Sandrine Mongoza, la valeur de la presse congolaise, na métier en panne mpona kolakisa valeur ya bomwasi. Voilà nde nalobi en direct ya Kinshasa. Nazozwela bino mwa baimpression moke moke ya bato, ndenge nini makambo ezoleka na ville ya Kinshasa, na ville na biso ya Kinshasa. Botika kala vraiment makambo ndenge ezoleka par rapport na biso bana basi, nde makambo ekendaka chaque année. Toyebi ke tolobaka par rapport à émancipation, tolobaka baviolence faite à la femme. Toyoka mpe bandeko na biso moko moko oyo bakoloba par rapport ya journée ya lelo. Ezalaka mwa mobimba mois de mars, ezalaka mpona biso bana basi. Ma lelo ezalaka exclusivement jour na biso ya vraiment fête na biso, donc faut totiango en valeur. Voilà, napesi bandeko nyonso to bazolanda ngai na libanda mboka wana. Namoni boss na ngai Arnaud Mvuma, réalisateur noble 500 mégapixel. Namoni Grâce Masamba na nsima ya caméra. Toza déjà presque 23 heures déjà. Nozwa bino mwa image ya moke mpona kozalaka ambiance ezoleka na ville ya Kinshasa. Voilà, naponi quelque part na Kine mpe kaka nde tozoloba place moko, concert ezobeta. Ndeko na biso Métro Effacé azo asali mwa bandeko na biso basi plaisir, atie mwa concert gratuit mpona bana basi et puis bana mibali baya bafuta na honneur na biso. Bato baza ebele na kati, balati bamaputa na valeur ka ndenge amona mipesi. Nde tomeka kozwa ndeko na biso moko moko aloba par rapport ya journal lelo, ndenge nini ye azwaka journal lelo. Mpo na ye journal lelo eza représente nini? Ndenge alati liputa wana, azolakisa nini? Azoloba nini à travers pagne na ye? Voilà, tozokota, tomeka kosolola soki tokokoka kozwa mwa koloba ya bato, mpo musique eza makasi. Toyebi soki tokokoka kozwa, ezala bien. Soki tokokoka te, bokomona kaka ndenge bandeko basi bavandi, ndenge bazosavourer mwa jus. Mosusu aza na molongani na ye, mosusu baza entre bango, mosusu mpa ye moko, selon kaka ndenge le 8 mars ekuteli ye. Voilà, bokolimisa biso vraiment soki tozwa possibilité te ke bandeko baloba ya par rapport ya makelele ndenge eza na kati. Botali kaka ndenge bandeko bazopasser journée ya lelo. Voilà, eloko vraiment nalingai nalakisa bino kaka ndenge topasaka yango na ville ya Kinshasa. Voilà, tozokɔta mwa moke mpona kotala ndenge nini makambo eza na kati. Soki totambola tambola partout, so baconcert ya par-ci par-là, mais tosymboliser, toya awa mpona kolakisa kaka makambo ndenge ezokende. Voilà, tozokɔta na kati mpo totala ndeni makambo ezoleka. Bobotikaka mokamoto bomoi na mboka bawa bokanisaki ngai binadama Esau bolati poso meme bokomisa public ayokela bino boyima bénédiction na ngai jibe. Histoire echangeaka te, Papa Wemba. Histoire echangeaka te, Kasenda Mokuta. Histoire echangeaka te, président nyonso. Semonanga ya molulu ebimisa wenge, semonanga kinebouge econfirma wenge. Olinga bolinga te, batémoin nanga bazali public na Nzambe, vérité yango wana. Yesu kutu mwana Nzambe abongola mai na vino, alamusa bato bakufa, bametisaki bakufa. Mokolo bakangaki ye, bakomatikaki mokolo mwana papa chéri, kasi nanga esengo ya babonama. Moto soki azali na mbongo kilo, bravo, ndako na ye etondaka tous les jours na bafamille bani. Un jour soki azangi, ndako ekomi désert. Lokola moto oyo ayebaka ata na moto te, un jour soki akufi, baninga bafamille baye na mituka ya tano, batie bacotisation ya minene. Alors na mbeto ya l'hôpital, moto te ayaki ata na présence ya papa po econsoler ye. Tolinganaka te, bana Kongo mobimba. Jibokiana et l'autre là. Oh, naza na ye ti na opase ye. Moto te ayaki ata na présence ya papa po ekonsole ye, tolinganaka te bana Kongo mobimba, balinga mpona ye mama Gloria Mbeba, Fiston Ombele, Maître Pesho, oza wapi mama? Daniel Voilà, toyo soki bandeko na biso bana na kati wana, nalobaki kaka notre ambiance ya Journée de la femme lelo. Bandeko baza awa, bomona ambiance ndenge ezali, bato basi motivé, babimi entre bango bacamarade mosusu, babina milongani na bango. Bandeko na biso baloba par rapport ya journée lelo, ndeni bamonaka journée lelo, ndeni mpo na ye azwaka journée na biso ya lelo. Voilà, so bandeko na biso moko ya mwasi awa soki koloba. Bon, bonjour, bonjour maman. Bonjour chérie. Boni boni nani, boni santé? Kitoko makasi. Namoni awa mpenza otiki ndako obi oya awa koya koyoka mwa musique ya mwa mokulu, esala mwa bien. Par rapport ya journée lelo, yo mpona yo mpenza Journée de la femme elobelako nini? Merci d'abord pour la parole et je salue tout le monde. Baolanda biso. Journée de la femme, eza journée oyo, moi je sais, eza pour le maman. Donc journée ya ba maman, journée oyo mwasi akoki kosala oyo esengi mwasi asala, abandi nano na ndako, akipe ndako, akipe bana, akipe papa et en plus à se défouler avec son mari. Babeti mwa tour neti lelo toye tobeta tour, toye concert ya métro, mwana JB Mpiana sepelisa ata bamamama, esala bien. Voilà, c'est ça. Merci, olobi déjà bien makasi, nasepeli. Sikoyo okopesa mwa deux personnes mbote. Je salue tout le monde, bao nyonso baotala biso, mpo soki natanga bakombo baza ebele tellement na poto, partout partout, ebele. Je salue ma grande sœur Micheline Loufoy, je salue ma petite sœur Alison, je salue mon papa chéri Michel Loufoy. De gros bisous à tout le monde, ma grand frère, tout baza na poto, Angola, partout partout partout, je vous love. Merci beaucoup, bien parlé, voilà. Hey, makelele ye lisusu, makelele ye bomelinga kope, makelele nayebi te, toza moto mosusu. Continue na kati ya concert ya métro, oza na nsima ebele, ya journée lelo, baninga nyonso bazali bomona concert ndenge ezoleka par-ci par-là. Voilà, tosolana na bandeko na biso mosusu lelo. Voilà, ya bonjour, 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 bonne fête. Kombo nani? Gina. Lelo eza Journée de la femme, oyebi te lelo 8 mars. Mpona yo, journée lelo ezoreprésente nini? Koloba na caméra, nakoloba te, nakoka te. Wala ndeko koloba okoka te, okoloba. Voilà, tokomi na suka ya émission lelo. Ezalaki na pene émission te, mais nabeki nasala kaka bafani na biso plaisir, balandi ya Congo Direct TV officiel oyo bazolandanga libanda mboka, kozwa mwa image kaka. Bebika bandeko basi balaka mona mwa lolendo, mwa fier, mwa soni ya koloba, mais botalaki oyo base déplaçaki, baye kotala concert par rapport ya journée ya lelo. Donc yango wana eyaki le plus important. Oyo anga azala na courage ya koloba, nga aloba, oyo bana na courage te, alobi na ye te. Voilà, bambote ebele tolandanga ya mosika, c'est matadi 10 000 euros, c'est quoi? Christina Loanga nzoki ya Los Angeles, oyo bambote ebele ya yo yango wana vraiment. Bon voyage, bon séjour à mon papa Claude Capella. Nayebi ke en direct Allemagne, wana na avion ozoya, voilà, oya da kosala da petite sœur na nde mambo ezala kaka. Merci et bonne fête. Vraiment sto mokili mobimba vraiment. Wana moni mama na nga akonianza vraiment ba bonne fête esika ozali. Motema ya ve na nga Michel Epumpa, Pumpa Eleke, bambote ebele na yo voilà. To continuer bomona kaka ndenge musique ezoleka nde bamama bazobina bina mwa moke barumba. Yango nde eyaki devoir na ngai ya journée ya lelo voilà. Tomonani très prochainement. Bye.